Ya likolo oyo nga nakoma ya Beyonce Kwado. Bazalala na balabale. Konono. Ok, salaka boye. Basala succès, mais toki mobulu. Bazalala na balabale. Bazalala na balabale. Ale mbongo na yo moko, ekoma kona biso. Ale mbongo na yo moko. 2020 eye mabe. 2020, olingi obanda kosala bataxe, formation ya ofele avec Protax. Protax baza na Dallas, benga bango na numero oyo. Oza mpe na etat mosusu partout na États-Unis, okoki mpe kozwa formation. Protax baza na expérience ya 14 ans na masolo ya taxe. Balobi oza leader d'opinion, oza homme d'affaires, oza na boutique, oza na store, oza pasteur, okambaka lingomba, Protax ekoforme yo, okosala bataxe na ndenge elongombani, na ndenge ya banorme, okozala mpe certifie. Protax balobi bana mboka Tshintunga yii, balobi bana mboka tour oyo gagna gagna. Protax ya boye esalama nanu te. Vous êtes un pasteur, un leader, un business owner ou un entrepreneur, voici une opportunité pour vous de vous faire de l'argent en 2020. ProTax Refund organise une formation pour des tax preparers partout où vous êtes aux États-Unis. Contactez-nous au 888 451 68 89. Merci, Rudy Mouton. Otamboli mingi, obebisi bambongo mingi, okeba nzela mingi, mais conseil nakopesa yo, mama. Zemi yango ekomi deja 4 mois, yango nakokosa te. Bomonaki mokolo wana ya resultat ndenge nalakisaki bino, mais soki bondimaki te, botala sikoyo ndenge ekomi 4 mois mobimba. Tembe eza te, boya na bino awa, bahistoire alo eza te. Tala ndenge akomi. Mama, eza vérité. Nalobi ke non, bon, tozalaki na difficulté makasi, mais solution yango oyo tozwi eza ya koloba lisusu mingi te. Nga na ya pe pas forcé, nabandaki kokanga zemi te, mais na ngolu ya pa France mpe ya Nzambe, Nzambe asunga, lelo nazwa mwa mwana na ngai ye. Yango naye kumisa monene ya Nzambe. Soki boye mpe pa France na maladi nyonso oyo oza nango, ezala hernie, ezala mbasu, eyala nini, soki wana kondima na otie elikya ke parfois soki asimbi yo, Nzambe akosunga mpe okobika. Yango wana nazali kaka mposa koyebisa bino, boya, tozela bino, boya. Nayo nayaki na papa Alphonse, natambolaki mingi, nazwaki lobiko te, nabandaki koluka mwana. Ntango nakomi kaka na papa Alphonse, vraiment nazwi vraiment 2 mois, nazokende nango deja mpe naza na zemi. Résultat yango oyo, vraiment naza na zemi ya 2 mois. Bino kotiaka tembe, botia su tembe te. Soki oza na mpasi ya koluka mwana, yaka kaka na papa Alphonse, kozwa mwana facile na ye, tembe eza te. Centre traditionnel naturel Docteur Afonso, 100% naturel. E o segredo das folhas. Okomisi nga te igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Bon. Oh, Eric, je pars chez Nini pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ces cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bintou Bio pour les enfants. Eh ben oui, dans ces cas, on y va. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Salon Hugues la Coifficoté. C'est aussi pour les femmes. Ah. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues la coiffe Icote, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, pitoupiou, il dort. Trop de diki Chikicha chikicha cha cha. Enos. Docteur Jeff Njadi, les têtes don de Dieu. Bienvenue sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la fidélité et confiance au Bopesa Biso partout dans le monde. Quand on a beaucoup toujours qu'on s'abonner massivement sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Vous n'allez jamais dessus. Merci aussi à ingénieur Christian Mboye. Ingénieur Christian Mboye. Ce moment, on a vu le cadet de la presse qui tourne grâce à ingénieur Christian Mboye. Merci aussi à mon boss Rafi Ngindu. Quand on a la sagesse, l'intelligence, la beauté, la simplicité dans un même corps, mon boss. Merci aussi à ma maman chérie Yvette Motingue dans Liège. Merci maman. Ainsi que mon oncle Jolili Kinsala des États-Unis. Jolili Kinsala des États-Unis, mon oncle. Donc, le 15 janvier, c'est mon anniversaire. Hein? Le 15 janvier, c'est mon anniversaire. Le professeur Ngoma Lokito, donc le grand bassman, le grand bassman, Bigogo bassman. Donc, les seuls basés sur Betela Shakira et Salanga bien oncle. Donc, tonton Lusanga depuis États-Unis, Chimita L2 vrai chéri. Hein? Hein? La simplicité, espace la simplicité, c'est simple, ça Wundu. Donc, Inza, on a mon oncle, le 15 janvier, c'est la mère Gentona, c'est là. Et ça, là, tellement bien. Hein? Le lot, vraiment, ce n'est pas vraiment une émission. Non, là, ça me intégralité à concert, il y a Lempiana. Ndenge lekaki, ezalaki par rapport à occasion anniversaire na ye asalaki. Donc, bolanda yango vraiment en intégralité avec ingénieur Christian, nde makambo yango elekaki. Donc, tozalaki wana pena Congo Promo Télévision, kozwa ba image, quand nde tolobaka biso toza ba humble serviteur na bino. Donc, bolanda yango vraiment en intégralité. Merci aussi à docteur Jeff Nzadi, le teta don de Dieu. Hein, ya Willy Michel, le code mondial, moto moko bien. Eza te ka posa na mbongo, mais posa ka bien na bato. Hein? Merci vraiment, jeune Christian, soza d'accord nanga. Je pense que tokota tolakisa bino intégralité ya concert ya Ibator Mpiana ya Lembuzi. Hein? Avis de recherche makambo. Boyoka nde intégralité ya concert na ye elekaki vraiment. Et puis Congo Promo Télévision chaîne ya makambo. Merci. Oza na posa odefa mwa mbongo ti ozela taxe na yo ebima et puis ozongisa ofuta mbongo wana. Benga biso. Mais déjà à partir le premier ekomi déjà actif. Bana États-Unis, bana Dallas, bana partout dans le monde, ba professionnel na masolo ya taxe après 14 ans d'expérience ba ye lisusu na ndenge ya moke te. Olingi osala taxe na yo na ndenge ke bavimbisa lo bord ke IRS alandela te, na ndenge ke ba escroquer ye te, na ndenge te bamela yo te. Protax baye taxe 2020. E mwana mama kobukana te, bakosalela yo taxe na ndenge elongobani. Ozala na Dallas sur place, oye na bureau, ozala na etat mosusu, otindi ba dossier na yo, basaleli yo. Protax aye mabe ya boye esalema nanu te. Balobi à partir du mois de janvier obenge bango oye basololi, bapesi yo 5000 $ en avance avant que osala même ba taxe, avant que W2 na yo ekoma. Protax toyoka toyoki. 2020, consommons congolais. Si vous cherchez un bureau de taxes fiable pour vos déclarations de taxes, contactez-nous au 888 451 68 89. Si vous n'êtes pas au Texas, vous êtes dans n'importe quel autre état, envoyez-nous vos informations par email ou sur WhatsApp. Les informations seront affichées. Merci, Rudy Mutombo. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bakoli na bino na Kinshasa bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Bana ya Dallas, bana ya États-Unis mobimba. DHL eye na système ya buka lelo, lamba lelo. Bokota bokota, l'air est grave. DHL garantie assurée. Na ba prix moko nanu ezala te. Tinda colis na yo na Kinshasa to na Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba senga bongo ya livraison. Ba poste kutu ekosa ekoma kimpiato. DHL omeki okangami. DHL sala mombongo na yo à 200%. DHL otindi mardi, otindi mercredi, otindi jeudi, otindi lisusu mokolo ekoya. DHL tour oyo enyati bango nyonso tout. Pour tout contact, benga mwana mboka Yale Financial Service situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution emonani, tozotravaille sikoyo na DHL, donc ezali garantie. Toza awa lundi jusqu'à vendredi. Vous avez votre colis, vous passez ici. Toza na bacarton, nakoki kolakisa bino juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours ekomi na Kinshasa, ekokota jusqu'à 10 pounds. Otondisi yango, prix eza na se, garantie 3 à 5 jours ekomi nango sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et monanier. Charlie Bakalingomba. Ezolelisa nga Charlie Kingani Bakalingomba bomadimi. Ayaya titi titi. Okoyoka. Amelina mboko kaka. Okoyoka. Ezala kosuka te. Ibrator mokumba famille ye na mema mokumba ya mouvuma na ye naleli yoyoyoyoyo charge charge otangisa mwana kelasi Mais namoni vegeta te abelaki nayokaki oyebi ya likolo oyo nga lokoma ya bianti kwado Bazala fixe, bakoki mobulu. Eh, viens nalobi boye eh. Oza mwana ncangu mwana njili oyebi yango bien ke JB service eza agence ya mwana njili mwana ncangu mais ozosazade otindaka bakoli na bachance moko boye banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019 koli yango eya te oyebi ke ti lelo esalanga mpasi agence ezaka moko awa na tia mwana njili na sainte thérèse JB service nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli 10 yango nyonso ekomi epuis naza kopena likokoma te mbala moko papa nini eza kolelisa yo esengo eleki makasi te JB service eza kaka wana kisasa te oh, mais eza susu wapi ah, kozanga koyiba eza liwa ya mobimba JB service soki oke na brazzaville eza na kati ya braza mpo na bato bakamata biloko na bango na brazzaville Précisément, eza à côté ya aéroport ya Maya Maya. Terrain moko eza wana ya football. Odini te. Mama odini te. Aye nzela moko na biloko. Mama di. Oui, naye nzela moko na biloko tokoma elobi toza awa mpo na bino tosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te. Ndele. Mutu muindo. Azali congolais lokola yo na ngai. Ah, azali mutu mwindu me makila mondele. José Bayila yango omoni JB service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka eh. Papa Fwazele o Fwazele o Mumila Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda, Taba, Ikote, Sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Onyokwamaki, osufraki. Abus de confiance na famille, okokaki kotonga ndako te. Eh oui, voici la solution. Fini les tracasseries. Parce qu'avec DKS Construction, rêve na yo kotonga ndako ekokisami. Yoka bien. DKS Construction, entreprise moko spécialisée, expérimentée na construction ya ba immeubles, bâtiments, maisons, bandako ya ndenge nyonso okoki kotonga yango na D4 Construction. Ata ozangi terrain, ata oza na projet ya kosomba, ya kobongisa mpo ya koluka ndako, D4 Construction ezali spécialisé na matière wana. Olingi kobongisa immeuble na yo, olingi kobongisa ndako na yo. Olingi mpe kotonga ba immeuble quartier mobimba, eza spécialité ya D4 Construction. Contacte biso sans serre na D4 Construction. Toza na ba architecte na ba ingénieur oyo bazali très qualifié koleka mpo na kotongela yo ndako oyo ezali ekotikala immortel, inoubliable. Oh yes. D4 Construction vous propose aussi ba service lokola luminosité ya ba bâtiment et éclairage public, installation de vidéos de surveillance, installation de systèmes d'alarme anti-intrusion pour véhicules et maisons. Ata mutuka na yo bakoki kotiela yo alarme moko ya suka. Oh yes, olingi talo ya pete, car D4 Construction eza koffrir baprix moko très très abordable. Okoki konégocier yango, ofutaka ndambo ndambo. Oyo esengo te. D4 Construction, mwana Congo, mboka ebongi, yaka. D4 Construction ekopesa yo opportunité ya kobongisa avenir na yo, bokoko na yo, vieillesse na yo. D4 Construction, pambolama. Docteur Jeff Njadi, les Teta, don de Dieu. Olingi oboma libala na yo, mobali aboya yo, basemeki batyola yo mpo na kobota te? Yaka ayo pa papa Afonso, yaka, Nzambe akosala. Eu tinha um problema de alcançar durante 15 anos. Mas quando eu vi no centro Papa Afonso, quando tinha fé de Deus, fé ao meu doutor. Eu consegui conversar com ele. Aqui trata-se, né, porque é quimbanda, ervas, darem banho, darem qualquer coisa, põe na ponta do pano, põe na água do teu marido, não. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar nesse momento a minha gravidez está aqui, não é pano. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Ezali na bataille ebele mpena oyo nga nafandaki mpena sa mwana sa mwana sa kotya zemi ni kokoka kotya ta zemi. Toluki ye mpe tosali kondima na mwasi na ngai. Lelo oyo mwasi na ngai akomi na zemi bilado ya 3 mois. Nameki mpena bongo na ngai mpena namoi bilado pepele mpena bemaka. Bongo te wili ye, bongo te toka ye majoli naleli ye. Ah, wili ah, etoka nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout, je vous demande de vous abonner. Bosomba décoder wana mbangu mpona kotala babiloko tout ya mboka mpo bozala informé à l'heure. Sepela TV na bandeli bo Sepela TV, décoder ya Sepela TV, bachaîne tout ya Kinshasa, bachaîne tout ya Congo, bachaîne ebele ebele buke na yebi kutu te soki nyonso, baclip ntango ozobima bozotala. Donc bainformation nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie ezalaka Sepela TV.